Mama Shako na ngai ye, mama Shako, Shako, nakozwa yo lisusu wapi ye? Ya malamu babotamaka mingi te na mokili. Ça fait mal. Ah. Ça fait vraiment mal. Mama, otiki biso baorphelin, ngonga bangindaka ekoki. Lisusu. Association balingaka boye. Oh, ya solo liteya. Baassociation balingaka boye. Aïe, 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 aïe. Ngonga konginda ekoki. Oh, na banini wana? Eh, Liste. Tokoyoka sango. Sa te, tozozela leta. Eloko tozoyebisa Fatshi boye, batika buzoba. Ayebisa ministre ya culture et art, mutu nyonso akoya kuna, il faut représentant ya famille Chako. Naleli butu mobimba, nazwi bavideo, nazwi bafoto, nabandi kotala ndenge tozalaki na mama Shako. Nayemi nzembo komonana esi liwa ezeli liwa. Ah. Ah, mama Shako. Ah, mama Shako. Natala nga mpe naa na carte. Ya solo. Na bandeki kotalela. Et puis libonde na nga ezalaki Nzambe nabela, mais maladie esani ezoya te. Nga mpe naa na carte. Est-il vrai que bacomédien ebele Totala no ntango nga mpe na obele ezala ndenge nini. Mbote balandi Beaux-Arts TV, c'est votre humble servante Rosette Kadima. Nayebisa bino ke non, nakozala toujours wana kolakisa bino matanga mama Shako ebandeli ti mokolo bakokotisa ye na place na ye ya lilita, na esika na ye ya repos. Toye awa, ngai na équipe technique na ngai mobimba, balobi bras d'or aza na nsima caméra. Tokiti awa kolakisa bino susu lelo ndenge matanga ezocontinue kose passer, na ndenge famille na ye bazovanda na baninga na ye, baartiste oyo bazalaki na ye elongo, basalaki na ye mosala esika moko, ndenge bazali awa. Tozalaka toujours branché, hein? Botikala toujours branché. Tokɔta ngai na bino na kati, totala ndenge ezocontinue. Je profite de dire un grand merci à Joaquim Vwama, balobi Willy Nzemba Stubai, je te salue aussi. Tokɔtanga na kati, toyoka biso na bino ndenge ekozala. Nzambe aza juste. Tozalaki na posa na ye, tolembaki ye te, posa na ye esilaki te. Tozalaki na posa tomonaka ye po aza mama ya bana ebele. Naleli butu mobimba, nazwi bavideo, nazwi bafoto, nabandi kotala ndenge tozalaki na mama Shako. Nayemi nzembo komonana esi liwa ezeli liwa. Ah. Ah, mama Shako. Ah, mama Shako. Ah, ya Shako na ngai, ya Shako ayebisi ye nakoka likambo te, nakoka likambo te. Eh, mama Shako na ngai ye, mama Shako ya Niklete. Mama Shako. Akana basentiment ya kitoko mpe ya bien. Mama na makambo ebele lelo akei, c'était vraiment mwa bien te, mwa mpasi eza makasi. Vraiment avec papa na ye akanda mal. Mama Shako aza mama oyo abandaki kopesa opportunité mpona motu nyonso. Nakozwa mama boye wapi? Mama Shako, nakozwa yo lisusu wapi ye? Ya malamu babotamaka mingi te na mokili. Ça fait mal. Ah. Ça fait vraiment mal. Mama, otiki biso baorphelin, théâtre mobimba tobengako kaka mama, tobengako kaka mama, na bana mibali na bana basi tobengako kaka mama. Ça ferait vraiment mal, hein. Bon comprendre, cher internaute, ça ferait vraiment mal. Maman Chako azalaki moto apesaki lite ya kanda chance pe à vivre, à régner. Azala parmi mpe bato oyo lelo bazoningisa mboka na biso sur le plan artistique. Vraiment, bo comprendre, vraiment, ça fait vraiment du mal, du mal, du mal, vraiment, cher internaute. Soki vraiment soutien ezali, bomeka mpe kosoutenir famille ya Mama Chako, bomeka vraiment kosoutenir baartiste mpona matanga oyo ezala bien organisé vraiment. Lite ya kanda, bon, par rapport ya organisation, okoki koloba nini mpona président na bino ya bacomédien, ya baartiste na biso? Ngonga bangindaka ekoki. Oh. Ngonga bangindaka ekoki. Lisusu. Association balingaka boye. Oh, ya solo, Lite. Baassociation balingaka boye. Aïe, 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 aïe. Ngonga konginda ekoki. Oh, na banini wana? Eh, liste. Tokoyoka sango. Ya nani wana? Ebongaka mpe. Eh. Bokufeli. Eh. Mbongo ebimi, tokundi mutu, ndambo ezonga na famille. Eh, ngonga bangindaka ekoki. Bachef ya baassociation, ere yango oyo bango balingaka boye, bapoche etonda mbongo, baye kobeta français. Biso bato tolobaka français te. Ya solo. Bango bakolo français. Merci. Mokolo mokufi moko akobimela bino, bokolapa mokolo yango. C'est le pasteur Lite ya Kanda. Ngai nalobelaka bango vérité, nabangaka bango te. Eh, panza parce Soko ozozela ngai nabanga yo, bosana. Eloko nalongolako yango wana. Nabanga mutu te, nafinga mutu nyonso na mboka oyo. Oh. Nani ayebi te ngai nalobela ye? Ya solo. Pasteur Lite ya Kanda, par rapport ya hôpital oyo que tout le monde accuse yo, message oyo ekozala nini face ya leo wana? Toyebi peut-être eza makambo ya solo dialo. Po parce que toyoki Te. Docteur azalaki complice, bafinançaki docteur. Nga mpe naza na carte na banene kotalela ndenge nini baninga baozwela soin. Eh. Natala, nga mpe naa na carte. Ya solo. Na bandeki kotalela. Et puis libonde na nga ezalaki Nzambe nabela, mais maladie esani ezoya te. Nga mpe naa na carte. Est-il vrai que bacomédien ebele Totala no ntango nga mpe na obele ezala ndenge nini. Lite ya Kanda, toyoki bacomédien mosusu baza na nsima ya liwa Mama Chako. Nayebi te okoki koloba nini mpona yango. Lukuta. Ya solo. Oyo abomi Mama Shako akutana na mama. Oh. Ya solo wana. Oyo abomi Mama Shako akutana na mama. Comédien moko taza na nsima mpo na Mama Shako. Soki olukeli Mama Shako liwa, nandimi tokosala un mois. Ya solo wana. Nzambe, ndeko na ngai. Mpona nini? Nandimi tokosala un mois. Ntango nazotémoigne, papa, omoni nga nde naza boye, eh? C'est le pasteur Lite ya Kando azoloba, frappe na le frappe na retour. Nga soki ozalaki mutu mabe na théâtre, nakoya ti etika ti esika batie photo na yo. Eh. Na bandi kolobela photo, oza motema mabe. Esali be ndenge okufi. Mais mpo na Mama Shako, mwa ndenge na ye, nayaka, nga nayaka makambo te. Okozela ngo kozwa nga te, nayaka te. S'il vous plaît, botika nga kimia na ye matanga. Nalingi te naloba bilobela mboka eyi na ngai. Ozolanda, soin eza mpo na biso nyonso. Ozolanda, carte eza mabe te, eza mpo tozwa soin. Ozolanda, bao babelaki liboso bamoni ndenge ekendeli bango. Biso mpe bato tokobela après, tozozela ndenge nini ekokendela biso. Ozolanda. Pasteur Lite ya Kanda, lelo kanda na ekozala nini par rapport ya ba oyo baleson di ezobima bima bima wana mpona liwa ya Mama Shako? Pesa na la prophétie. Bon, moto akopesa prophétie mpo na liwa mama aza te. Problème na biso na liwa ya mama eza makambo ya hôpital, eza makambo ya prophétie te. Ozolanda, problème na biso ya liwa eza makambo mpe ya bandoki te. Biso problème ya liwa mama eza mama na hôpital. Problème na biso yango wana. Pasteur Lite ya Kanda, bongo bato oyo baoloba mabe mpona liwa ya mama oyo, mama akufi boye, oyo akufi boye, baoloba linu te, okoloba na bango nini? Oyo baopublie mabe, baoloba mabe mpona matanga mama. Mama asali mosala kitoko na mboka. Mama akoki kozala na position oyo azaleli te na miniti oyo. Vie ya Mama Shako, tokondane mboka, topesa mboka tort mpo bayebi na bango kobatela artiste te, bayebi na bango kobatela moto ya monene te, moto ya malamu te. Sikoyo ndeti boye, mama tokoki kotya ye awa te. Oui, normalement. Eza lokola tozongisi ye kaka na famille. Eza lokola tozongisi kaka charge na famille. Ata aza na famille na ye, bango baza bato balongwa deja na bafamille, bakoma ya mokili mobimba. Fo bato bauta baprovince, bapays différent, baya kolela mama. Olandi? Te, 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 ndeko na ngai, pardon, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Baleta moto akundaki, asombela biso bauniforme, asala makambo nyonso, ye moto akundaki biso. Toza na programme moko tokopesa te, tozozela leta. Eloko tozoyebisa Fatshi boye, batika buzoba. Ayebisa ministre ya culture et art, mutu nyonso akoya kuna, il faut représentant ya famille Chako bakotisa badossier na bango na kimuyibi te. Biso bafamille na ye tozali, toza kolanda, mpo eza mosala oyo asaleli leta pendant 48 ans. Soki yango te nde tolinga tos'occuper te. Tolembi kokunda ye te, toza na bato oyo bakoki kokunda ye, toza na bango baboyi mpe kokunda Chako te, mais bazotala mosala oyo asali eza te, bakamata ye lokola nyama, lokola mbwa. Mais je dis na bato nyonso bosalaki na YouTube, lokola bino bosakani na famille Chako, nakolakisa bino que j'ai un Dieu vivant et j'ai un Dieu puissant. Bokofuta nyonso oyo bosali, oyo boza koloba, bokofuta yango. Masumu wana bosali, bokofuta. Nazoloba na bino boye, bino baartiste, eloko nini nino bokongoli mpo na mama Chako? Oyo bozosala, bozotuta tolo, eloko nini bosali? Tovandi awa, tomoni ata artiste moko te aye na saki ya loso, aye na mafuta. Mais soki nakomemba yo tala na congélateur wana, biloko ya kolia ezangi te, sachet sukala ezangi na ndako wana te. Oyo bozoloba n'importe quoi. Bosoki bolingi, na memi bino, nafungola bino congélateur wana, place ya kotia kutu biloko eza te. Merci beaucoup. Qu'est-ce qu'on peut conclure? Qu'est-ce qu'on peut conclure? Batika buzoba. Conclusion na ngai ezali, batika bilobela oyo baza koloba, batika bilobela na bango, bilobela bazoloba na tolingi yango te. Soki balobi balingi mbongo, tolingi mbongo. Nani aboya mbongo? Boyebisa biso, oyo aboya mbongo nani? Tolingi mbongo. Mbongo wana, biso bana, faut tosala monument ya biso, ya ndeko na biso. Papa oyo basali awa aza papa oyo aza cousin na biso. Lelo oyo balobaki bosalela ye o monument, bosi bosali yango. Biso tokosala ya ndeko na biso. Tolingi mbongo, Fatshi, tolingi mbongo. Ministre ya Afrique, tolingi mbongo. Bopesa biso mbongo, tolingi yango. Bocommenter nde bolingi. Moto aboya mbongo aza te, tolingi yango, boyela biso. Kasi merci, kende no mama Chantal, question suka. Tozozela Elombe nde yo. Elombe aza na kati, naye kolanda bango na kati mpo bakotisa ngai, ezalaki tout un problème. Naye kokota, nakutani na bango, balobi c'est fini, tobima, tozuka ndenge nini tokomema corps. Baye komema corps oyo, batuni cinquantenaire, o cinquantenaire place eza te. Batuni Ngaliema, Ngaliema o place eza te. Nde babi baye kodécider, babi bake otiai na Kinoise. U bake Kinoise, babi te, bino bozonga ndako, biso toye ndako. Nzoka ndenge bakomi na Kinoise mpe Kinoise, balobi place eza te, tellement bato nde bazalaki mingi. Bayesi bango, omoni nde bato baya na libanda, mpo so tolobi su place eza te, tobima na ye, ebeta problème, boluka place. Nde baye koluka place, baye kotia ye, nde toye kozonga awa. Eloko naza nango eza mpasi mingi, oyo ezosala nga mpasi. Soki ezwi mama Chako lelo, ekozwaka mutu moko, mutu oyo akotikala éternel aza te. N'importe quoi oyo ezobimama na baYouTube oyo, soki oyebi information te, ya kocontacter biso. Bazwi film soki ya mama yango azokota na scanner, ye akoti na scanner te. Balatisi ye liputa ya bleu ya cheval. Jacki alataki liputa bleu ya cheval te. Donc nyonso ezoleka na internet. Tika ngai ya Jacki ya telefone asilisa, tika ngai naloba. Donc nyonso eleka na internet, so bato baopublier bainformation nyonso tomoni wana. Information nyonso bazoloba. Ok, vas-y. Oyo tozomona mutakala ya mama Shako ezalaki ya mutu mosusu. Tala mutakala ya mama Shako ndenge esambwe. Eza na oyo kuta azalaki nazalaki kojouer na groupe na ye, nabosani nkombo na ye, soki nani babengaka wana, aleki na internet te, bazokosela mama Shako, balongolaki ye minu te, balongolaki ye sieti miombe. Nazoluka yo, nazoluka yo, nakolakisa yo. Nga nabeta saki, nakola Miss Lolo, nazolakisa yo ke ngai nakwea na bashe. Ngai bino kosakala bokasi kiyanke banda kuna na Kingasani bie na Masina. Ngai na yanke ya Barumbu, ngai na mwana Kazamar. Nakokutana, nakolakisa yo ke naza nani. Nayebi so na baraconteur bino boza koloba, bosukisa, bosukisa babuzobo bino boza kosala. C'est-à-dire faut insister, bato koluka bavie na bainternet. Biloko bazoloba na internet ezosepelisa motu moko te. Yo soki Lolo, soki Miss Lolo. Nakomona yo ata obombani wapi. Yo ozalaki l'heure basalaki opération yango. Omonaki toko conclure conclusion eza boye. Ezala akufi na nini? C'est qu'on peut conclure. Akufi, conclusion, akufi na oyo ya pasi ya mine. Pasi ya mine. Ba artiste nyonso ndenge bazali wana, négligence hôpital. Négligence hôpital. Sikoyo tozali awa, tomoni président ya bazosala, bazosala kermesse. Regarde ici, la télé, c'est ici. Eza kermesse nde bazosala awa, eza kermesse nde bazosala awa. Président ya yango ya ba artiste, tosi tomoni ya koti ya ko souhaiter biso mes condoléances, azosuka na balabala. Regarde ici. Azosuka na balabala. Est-ce azoya kopesa biso mes condoléances? Eloko moko te bazoya kosala. Pourquoi balingi koambete bato bo bakokosa bato na buzoba? Bango bazoloba boye, papa, zelela osisa.